vous recommande la boutique La Londoloise chez Judith Londolé. Si vous voulez être classe, chic, être habillé, être admiré. Parole de Mopao Mokonzi. Et bienvenue à CPL Télévision et merci beaucoup de nous suivre sur votre chaîne habituelle. Toyebi ete mboka na biso République démocratique du Congo et betaki match na ba Marocain to pays ya Maroc. Toyebi ete score ekendaki ambi partout na match oyo elekaki pe betamaki na stade de Martyrs. Mais mokolo ya lelo mardi 29 mars 2022 RDC ekobeta lisusu na Maroc na mboka na bango. Makambo ya bale ezali fair play. Biso te tokoki ko déterminer score. Mais quand même tokoki ko sala analyse sur bale ndenge koleka na kuna epai wapi ba joueur na biso, ba supporter na biso bazwami na Maroc. C'est pourquoi tokotuna bandeko kili mwami tuna bala me na moni na kotoka na ba pince na maboko esengo na ezani pona match ya lelo. Bon naza eloko liboso na non satisfait l'équipe langa ebeta lelo nation na ngavement quelque soit ba difficulté tout mais na bi le résultat bien zali. Vous avez que résultat bien zali. Si. Vous assumez ba congolais combien to gagner ba toana to beta na ba. Bon pour ngai na bi que RD ça sera na victoire. Na kolo ba score te lokwa bato wa maboki wana bazo sala wana na rolo bango te mais to risquer to miser sous ba jeune na biso to beta ba winner. Net si le na beti ya 100 000 pour na RDC ka na risquer pour na patriote. Sko na match ya liboso bande ko na biso balobaki trop ba yedi balobaki bato ebele maloba ebele mais soto landi bien maloba balobaki ekokisami pona lelo yo ko loba ndenge nini. Bon, maman, bah, dit balobaki wana, les a cachetés. Les a cachetés quand même. Faut respecter mutu na boulot na e. Et dit nous sommes pour ça ba soutenir na catch, ba tomola ini na bango. Et ça bango bien que na ma aya na mbwema bale. To yeba bana to bota ma première fois na dit nga ominganga bale. Mais ça libiso so pasi na aja papa na mukolo, akoki na buzoba na bongo ten quand même. So mobutu azaki en est-ce que dis-moi ko les gars qui na teva lo baké naza nganga na opesa score boy jamais ils ont raté so là na posa to soutenir yé na catch aza congolais to lukele Golbert ba John Sina ba ki obunda ba ba catcher o eza mambo bali atika bali na bato bali moi ne mo pas za catcher na bunda bien na poto to soutenir pas za congolais mais dis-moi tika ba mbwema na mambo bali. Mais moi na mboka balobi Félix Antoine Tshisekedi yepe azo alandi bande kuna biso ba kongomano bazo beta kuna ba mususu ba déclarer ezali mabe parce que tozana makamususu ya ebele ya ko résoudre na mboka na biso lolenge azo voyager ba mbongo ezo kende seko kende yo pona likambo wana koloba lolenge ni. Bon na moment au chef de l'état ti alongo la équipe eza pour encourager bangono ya liboso auto sengi non merci na président pour comité sur le terrain de deux autres bakisa que aluka pe changement mambo ebele ezalaka ateke to koti na monde bale o lingeli misama mususu aluka solution to lia te ba activité zate peuple a souffrir pour na prisa on a lobby en moi. Merci mwana mboka kitoko papa mwana mboka mbote papa mwana mboka kombo nani kombo Joël papa Joël to monio nakati ya balabala mais na moni na kotoka na ba pince na maboko esengo na ezani pona match ya lelo. Bon naza eloko liboso na non satisfait l'équipe langa ebeta lelo nation na ngavement quelque soit ba difficulté tout mais na bi le résultat bien zali. Vous avez que résultat bien zali. Si. Vous assumez ba congolais combien to gagner ba toana to beta na ba. Bon pour ngai na bi que RD ça sera na victoire. Na kolo ba score te lokwa bato wa maboki wana bazo sala wana. Na rolo bango te mais to risquer to miser sous ba jeune na biso to beta ba winner net si le na beti ya 100 000 pour na RDC ka na risquer pour na patriote. Sko na match ya liboso bande ko na biso balobaki trop ba yedi balobaki bato ebele maloba ebele mais soto landi bien maloba balobaki ekokisami pona lelo yo ko loba ndenge nini. Bon mamo ba yedi balobaki wana les a cacheté
Bal les a cachetés quand même. Faut tout respecter mutu na boulot na e. Et dingo so za pour ça ba soutenir na catch, ba tomola ni na bango. Et ça bango bien que na ma aya na mbouema bale. To yeba bana to bota ma première fois na dingo minganga bale. Mais ça libiso so pasi na aja papa na mukolo akoki na buzoba na bongo ten quand même. So Mobutu azalaki en vie, est-ce que dingo akolega ke na teva lo baké naza nganga na opesa score boy. Jamais ils a raté. So là na posa to soutenir yé na catch. Aza congolais to lukele Goldberg. Ba lukele Goldberg ba John Cena ba ke obunda ba na ba catcher. Oza mambo bali, atika bali na bato bali. Moi ne mo pas à catcher na bunda bien na poto. To soutenir pas za congolais. Mais dingo atika ba mbouema na mambo bali. Mais moi na mboka balobi Félix Antoine Tshisekedi yepe azo alandi bande kuna biso ba kongomano bazo beta kuna ba mususu ba déclarer ezali mabe parce que tozana makamususu ya ebele ya ko résoudre na mboka na biso lolenge yazo voyager ba mbongo zo kende seko kende yo pona likambwana ko loba lolenge ni bon na moment au chef de l'état ti alongo la équipe eza pour encourager bangono ya liboso auto sengi na merci na président pour comité sur le terrain de auto bakisa ke aluka pe changement mambo ebele ezalaka ateka to koti na monde abale o lingeli misama mususu aluka solution to lia te ba activité ezate peuple a souffrir pour na président on a lobby en moi. Merci mwana mboka kitoko papa. Bonjour. Kombo nani? Nga papa nono. Papa nono. Papa nono analyse ni nozo sala na match ya RDC Robeta Malelo na 20h30. Bon moi match à lelo. Les matchs au match ni surtout. Tobo san o le kaki. Ndeba mbatia biso bipa biso awa. Le biso se peut pas abandonner le to sel malonga le to sepelon pepe congolais na 5 lelo baza biso se motiver qualification ezali. Mokonza mboka Félix Tshisekedi balobi il fallait qu'il y ait des soutenir ba Léopard na biso na Maroc. Yo trouver acte wana ndenge nini. Eza ko gaspiller mbongo to eza bolingo ya mboka. Ata supporter ko supporter nyo surtout ana droit kende. Aza droit kende parce que ça le kola mboka ezana ni ye de numéro 1 de Fakende. Pour na yo zo le score ça combien? Lelo. So tu 2-0 tu 1-0. Vous avez confirmé? Oui, so 1-0 2-0. Et voilà. Tout le monde dingo était pour appeler sa score. Et dingo azanzambete. So dingo azaki yemta solo, tu rentres dans qualification. Moi na mboka mbote. Mbote papa. Na moni yo na drapeau ya mboka na biso bakomi pe Adidas kombo nani? Kombo na ngai seul contre tous claver mboko. Charge à Bandalunga. Kombo wana nyoso ya yo moko. Ouais, seul contre tous. Ndeko pona moko ya lelo pona match ya lelo yo zo mona ndenge ni. Match ya lelo za pepele, match ya lelo za bien, match peneza chitungo ndeto biso mo bakino to lobaka. Donc lelo pena Maroc qui play qui neige donc ay baka olongo na mboka na biso to ke mondial. Pour ça déjà que photo ke mondial. Donc to ke mondial. Mutazana mboka na yo zo bisi alungu. Bale ki pa mboka te ya sa un mboka neta. Biso to ke kuna to ke ndeto gagner. To gagner to ke Coupe du monde. Vous assure vraiment que maintenant on le bat, on a le bat moins de salamat. Les lots de la Coupe du monde, les lots. Bateau, là on a quinto là la tête. Place nion sur le Congolais ça partout au monde. Les lots barola la tête. Pour les lots toujours victoire, na 4 ya Maroc. Tu gagner Maroc. Parce que pour na yo kwasimira ba Congolais ni que tozo gagner bango combien? Non, ba Congolais ba ta bango les match ça 1-0. Donc continuer à sa classement est bien, à sa classement au biso ba supporters au pesa na internet to tiki yango na ba stati à sa classement on a classement hollandais et ko ça la biso bien malgré ya ta coach yena yebi rendement na bango na entraînement ou azaki fort en entraînement ou à s'entraîner qui bien à beta qui bien en match entraînement c'est ça mais lelo to ke mondial 1-0 wana ozuango tandis que match na nebeti te yo pesi déjà 1-0 match ça 1-0 par rapport que bon ah ezaki 1-1 pour le match ça 1-0 oui bon pour le 1-0 mingete moko mais moi na mboka ba kongomani bazo loba ndenge mokonzi ya mboka voyager akei kuna pona ko soutenir équipe ezali ko beta ba kongomani balobi ete mbongo ya l'état ezobima se ko bima tandis et on a ba problème mususu esengeli to résoudre pona yo ko loba nini na ba non sport eza football eza sport roi. Football est sport roi partout au monde. À Mboka la bino a des difficultés et local les bourses sur équipe nationale il y a football les autres bêta. Donc il faut mokonza mboka abimisa mbongo et bima na kati ya mboka. Vous comprenez? Mbongo faut bima na mboka po na ko soutenir ba athlète.
pour soutenir Baclet. Parce que match où tu koleka ndeko na biso ya edi ya lobaki yete abundi pe trop bosale lokote topolaki tokenda kutu 1-1 fa ya prévu fa to longwa parce que pona lelo yo lobani na ya edi te edi ngwa tende wala fancy charlatan muta maboke be edi ngwa ba bata maboke po abuna na tete maboke tete o mela bati makila maboke ya lingane ka sani ka ba fancy po ba pese mbongo ba pese te ba pesa ki déjà c'est bon edi ngwa c'est tente ça na fancy aganene edi ngwa ganene na Congo ganene seulement ni moja bete abomusi Selemani vena biso libo kaka bandal abete ya ganene on a tenté charlatan sur le Congo le sabana tema bo bato muto so raté de la vie muto da so ke mukolo déjà raté de la vie donc takabala matete donc talaka mais yo bengi tente aventurier mais tout so to landi bien mambo so lobaki yango kokisa mito gagner aza tente aza aventurier edingwe ndaza na fo bon taka mto commencer maboke pa nanyo et pas faire na so mbinza nani comment faire on et pas muyombe gauche talaka donc yé a s'occuper na maboke atika football yé mo kata bila betate na c'est wana matete c'est wana matete yaki donc ma etonda ka so mbule beti abeta bale wa ayi ma mabale te abet a continuer tout bote ndeko kombo na nga Jansi Tokoyama ndeko Jansi pona mokolo ya lelo ezali mokolo ya esengo pona mboka na biso yo avina yo eza lolengeni na bana mboka nga vina nga na minute oyo eza tokebeta bale moto nyonso alinga mboka na yeke liboso me na minute eza ke meilleur gagne kuna se to gagner to poli to beta bandeko maboko ekufeli te donc toi Simeni tozo gagner ou ndengeni pona yo au moins déjà papa j'ai problème ya libota ake kotela bato mosusu akotelaka bana pona ba kongomani o baso baloba mingi pona lolenge mokonzi ya mboka alandi bana na ye kuna babeta match balobi mbongo ya leta ekobi maseko bima fale pa akende po mbongo wana ko koregize makambo mosusu pona yo omoni yango ndenge pona nga mokonzi ya mboka kosala déplacement pona alanda bandeko ya miso bayoke badefendre mboka asali mabe te ezalaka me pese mpona motivation mais lolenge mboka ebimi tandis que tona ba problème mosusu tozala ba problème profit social eza kosa ba ne belé bote to souffrir to ba jeune net nga na mécanicien ta na ile maleo na meli déjeuner ko tout na bali ba na restaurant point côté wana nde fo mo konza moka sale fort tango za papa wana bana na ndaku il faut ba ko gérer bana moto yo moni ko pesa responsabilité loko mo bo so ko sale malamu te olongo li o che mutu mususu la suane na été son roba ça suli so ba kongole ba Simeni ba pona lelo net ngai na ya foto ba ndeko to ba po ba nani te to ke bitumba so to longi pete sili nango ngana lelo ko lo ba lisuki merci beaucoup mwana mboka mbote ndeko mwana mboka kombo nani ngako na ngai das eboli kazi kibu eboli ouais ndeko ebole lelo mokolo mo esengo pona mboka na biso Kongo na moni déjà elembo ezali seke victoire ezali pona yo penser na yo ezali ndenge nini pona match ya lelo bon match ya lelo na biki victoire eza certain parce que lelo ezande mokolo oyo tozokende kozwa esprit ya Mobutu na Maroc tozoya nango na RDC parce que Mobutu corne ezaka na Maroc tozoluka ko ramenango parce que niveau ya parlement déjà ba votaki ba que non corps Mobutu tellement za fils du pays asala mingi pona mboka oyo il faut corps na ye ekundama awa lelo etikala ezaka que non famille na ye bana na ye ba s'organiser comment ebembene fi longwa kuna eya a yango na lobi que non lelo victoire est certain donc ndozwa esprit na ye déjà to ya nango lobby na mboka a on a dit que victoire est certain donc victoire onde bozoke zo ndebe Mobutu ozo ya nango boy oui victoire est passé Mobutu na année 74 Isara contre Maroc au mondial si je me trompe pas au Maroc Isara contre Maroc donc un barrage Isara contre Maroc to betera bango ndé Isara que to kende Maroc et to kende mondial de yango na sûr et certain que to kende mondial so pona yo mwana mboka ndenge zo monela to gagner bango combien bon ko estimer na victoire ya babi wana ndé vraiment na rego pesa ba victoire moroté peut-être na tâtonner mais on a bien que non tous en victoire to remporter victoire journée à lelo donc soirée à lelo toujours remporter victoire toujours en RDC mais mwana mboka bana mboka mususu bazo loba mingi pona voyage ya mokonzi ya mboka balobi lolenge yazo voyager
mbongo ya l'état ezobima seko bima tandis que a voyager pona makambo mususu ka sa voyager pona makambo ya mboka pona yo omoni yango ndeni na bandeko bazoloba loba mingi. Bon pour nga na moi nango eza mabete parce que yé moko nanu azaki ancien footballeur, c'est pour cela alingaka sport mingi, ko voyager na mbongo ya mboka wana bon eza ba les on dit bazolo voyager en mbongo ya mboka azokende ko soutenir équipe na ye équipe ni oyo alingaka tellement aza footballeur aza mourir ya sport yango wana azokende ko soutenir équipe na ye donc eza nango eza logique eza mabete donc pour na ngai na moni nango eza mabete eza lokola lelo papa moko boye papa na ngai azobuna na papa moko boye na komokumisa papa wana non c'est n'importe quoi ata papa na ngai za makasi te na soutenir toujours papa na ngai na ba papa na ngai obeta papa wana ndingi mo lelo ngazo soutenir RDC ke obeta Maroc donc ngai naza ko encourager à soutenir toujours mboka na ye donc c'est un peu ça. So loba nini pona bandeko bazoloba loba mingi pona voyage ya mokonzi ya mboka batika makelele za pona wazar te tondi. Bon ngana ko loba na bango ba meke un peu quoi apaiser mitema na bango tout soutenir toujours équipe na biso tout soutenir mboka na biso parce que biso nyonso faut ça toujours derrière mboka to ba fiche du pays tout soutenir mboka na biso ceux qui sont unis na unité hollandais et c'est là que tu vas remporter victoire. Merci beaucoup mon ami. OK, merci. Kombo nanga Kadima Mukendi Ibrahim. Kadima Mukendi Ibrahim. Normal. Mwana mboka na monio na elembo na kingo pe ozotoka bambangu na ba pense na maboka ndo bomusaka kura makambo ngo eza ndenge mpona mokolo na lelo. Pe makambo nango ya mokolo lelo lokola tokendaki aller toke MB partout. Naza besine toza na kati ya Maroc. Tokozwa kaka 2-0 toko gagner ka 2-0 parce que déjà chef de l'état déjà aza na kati ya terrain. Ba fanatique ya biso ya mboka déjà ba kitaki déjà na kata ya mboka wana naza bisiri ke lelo toza na victoire. La première mi-temps 2-0, deuxième mi-temps to qualité to sanini to encaisser bité. Fallait to kanga terrain pour to mona ndenge ya kokende na mondial. Mais moi namba au qualifié 2-0 match quand le beta mi-temps au qualifié 2-0 qualifié on le parce que naza na sir passer classement au basala ki na aller Iza ngote mais oyo tomoni yango peza na ba Facebook na ba WhatsApp batindeli biso na moni peza classement iza normal. Mais moi na mboka lisolo mususu bana mboka bazo murmurer balobi ete mokonzi ya mboka pe azokende kuna pona ko soutenir bana mboka. Ba mususu balobi ezali mabe parce que mbongo l'état ezali ko bima pona yo loba nini. Te pona ndenge baike bazolo bawana mbongo l'état mutu azo gérer yango ezaye moko. Mais en tant que sportif, on est limité à comme place ba fanatique bazali ba joueur bazali à mon année on pèse bango moi courage à mon année match ko lika. C'est ba o bazolo ba ke zali mabe parce que mon l'état ezobima pona yo ezana mo mabete. Te wana ezana mabete oyo bazolo ba wana balo bakaka na ndenge na bango wana mais pona biso en tant que sportif ba fanatique ezana ndenge mabete. Mbongo ko bima tamo moke parce que eza élément mboka. A salango interverse ya makamula ete a sali pona mboka. Dia ngona merci. On doit retenir ni mwana mboka donc kopola te nil te mais tozo gagner. Na lobby to kopola te nil te tozala posa to gagner parce que oyo eza mondial ya di Congo. Ya Congo oyo ya biso ya kala nezale ya Zaire oyo siko eza ya Congo. Puis ça fallait le lot 20 na 2022 le 29 tokindaki mondial ya di Congo nde yango wana ba kongomani batia kolela lela donc ba kongomani balela lela te bazala na assurance ke passer classement oyo arbitrage nani entraîner biso a che na oyo tokindaki MB partout na martyr na oyo na moni za différent na moni penza toza na victoire. Merci beaucoup mwana. Merci asepeli makasi journaliste. Mwana mboka mbote na yo. Mbote papa. Est-ce que tu koyi yeba kombo mwana mboka? Bon kombo na ngai Graciana Musitaba Katoka. Graciana Musitaba Katoka. Merci maman Graciana. Lelo ezali mukolo esengo komona yo boye mwasi kitoko bonzenga na elembo ya mboka pona yo ozobanza lolenge nini pona match ya lelo. Bon pona match ya lelo to gagner 2-0.
Voilà, je vous assure. Tu gagnes 2-0. Ouais, je vous assure que tu gagnes 2-0. Est-ce que ce moi kati ya libumuze mina ne bimite ba pesi komba mwana. Biso mode ya to na assurance que tu gagner bango. Assurance na biso eza le. Donc ba marocain ba elo te devant biso to gagner bango makasi. Donc moi dali kolonde yindi dans ma beza. Donc assurance na biso eza la soli kole yindi c'est que dans ma beza lilelo. Ma beza li voilà. Mais nayoki ba kongomani mususu bazoloba loba parce que mokonza mboka a voyager pour na ko soutenir équipe na bango. Balobi ete eza malamu te pour ete mokonza mboka kende ba voyage wana mbongo ya l'état ezali ko bima se ko bima pona yo koloba lolengeni. Mon pona ngai premièrement ils ont d'abord bien de mokonza mboka ke ko présenter biso kuna na Maroc. En fait biso tozaki na pour ça que mokonza mboka mimana ba animateur. Tellement que bon ba animera déjà so ami bon kuna e ko motiver ba léopard à RDC. Voilà. C'est que mokonza mboka mimi ba animateur ta ke kaka ye moko to. Donc selon biso de toyo keli ke amimi ya ke ye moko mimi na ba député. Donc bon ebimi belé fala mema na ba animateur matikalo mema bango te. C'est que bandeko bazo kanisa pona mbongo ya l'état bazana bango na raison parce que ya bimi amemi na ba député au lieu ba animateur ya memi na ba député c'est que mbongo ebimi belé. Oui mbongo ebimi belé makasi. Nde ba député na bazanda ya ba kendaki depuis kalba misusu. Donc nde bazana ba ova na ba hôtel ya ba lix do bando misa. Bonjour. Kombo nani? Nga papa nono. Papa nono. Papa nono analyse ni nozo sala na match ya RDC Robeta Malelo na 20h30. Bon moi match à lelo. Les matchs au match ni surtout. Tobo san o le kaki. Nde bamba tse biso bipa biso awa. Le biso tse pas abandonner le to sel malonga le to sepelon. Pepe congolais na 5 lelo baza biso se motiver qualification ezali. Mokonza mboka Félix Tshisekedi balobi il fallait qu'il y ait kende ko soutenir ba léopard na biso na Maroc. Yo trouver acte wana ndenge nini. Eza ko gaspiller mbongo to eza bolingo ya mboka. Ata supporter ko supporter ni surtout ana droit kende. Aza droit kende parce que ça le kola mboka ezana ni ye de numéro 1 de fakende pour na yo zo le score ezala combien lelo so tu 2-0 tu 1-0 ozo confirmer oui so 1-0 2-0 et olala to boluke dingo était pour apesa score oye edingo azanzambe te so edingo azaki ye mta solo to za qualification awa mais ba jouer so to za baba malonga to 1-2 to cha lelo. Merci beaucoup. C'est bon. Mwana mboka mbote na yo. Mbote papa. Est-ce que tu koyi koyeba kombo mwana mboka? Bon kombo na ngai Graciana Musitaba Katoka. Graciana Musitaba Katoka. Merci maman Graciana. Lelo ezali mokolo ya esengo komona yo boye mwasi kitoko bonzenga na elembo ya mboka pona yo ozobanza lolenge nini pona match ya lelo. Bon pona match ya lelo to gagner 2-0. Wana je vous assure. Tu gagnes 2-0. Ouais, je vous assure que tu gagnes 2-0. Est-ce que so mona kati ya libumuze mina ne bimite ba pesi komba mwana. Biso mode ya to na assurance que tu gagner bango. Assurance na biso eza le. Donc ba marocain ba elo te devant biso to gagner bango makasi. Donc moi dali kolonde yindi dans ma beza. Donc assurance na biso eza la soli kole yindi c'est que dans ma beza lilelo. Ma beza li voilà. Mais nayoki ba kongomani mususu bazoloba loba parce que mokonza mboka a voyager pour na ko soutenir équipe na bango. Balobi ete eza malamu te pour ete mokonza mboka kende ba voyage wana mbongo ya l'état ezali ko bima se ko bima pona yo koloba lolengeni. Mon pona ngai premièrement ils ont d'abord bien de mokonza mboka ke ko présenter biso kuna na Maroc. En fait biso tozaki na pour ça que mokonza mboka mimana ba animateur. Tellement que bon ba animera déjà so ami bon kuna e ko motiver ba léopard à RDC. Voilà. C'est que mokonza mboka mimi ba animateur ta ke kaka ye moko to. Donc selon biso de toyo keli ke amimi ya ke ye moko mimi na ba député. Donc bon ebimi belé fala mema na ba animateur matikalo mema bango te. C'est que bandeko bazo kanisa pona mbongo ya l'état bazana bango na raison parce que ya bimi amemi na ba député au lieu ba animateur ya memi na ba député c'est que mbongo ebimi belé. Oui mbongo ebimi belé makasi. Nde ba député na bazanda ya ba kendaki depuis kalba misusu. Donc nde bazana ba ova na ba hôtel ya ba lix do bando misambongo à chaque fois. Bon ebimi belé na kesa l'état. So lobani na ba kongomani oyo bazo loba pona makambo ya match ya lelo toi assurer nini na mitema na biso to yeba nini. Bon en fait bon assurer kaka non to gagner. Le bolanda nyonso to wana te. Donc avec les temps to yeba ndenge to sala 2023 yango. To ta mo continue to voter do to tailler trop. Donc 2023 yango total là, nous to voter.
Donc ceux qui est faux. Alors, donc on n'a plus le temps pour lui. Tozeli patience 3, ça lui se le tenir hôpital ni et loco. Donc assurance na assurance et l'eau monte tout de suite. Merci beaucoup madame. OK, merci. Mwana mboka mbote. Mbote ndeko na. Mwana mboka kombo nani? Kombo na Paluku Mashauri Berveli. Ndeko Paluku tomoni yo esika mouvement ezali surtout na bandeko na biso ba motard. Mouvement ezali pona mokolo mwalelo ya RDC. Esengo na yo eza nini? Bon, esengo na nga vraiment ezaka ke naozela ka victoire wana na mona ngonga moko na TVA. Naozela victoire na mona ngonga moko kala te totikali kana ba R compter. Nayebi ke depuis na botama nam na yoke esengo ya ko participer na mondial te. Depuis na botama na yoka voir même esengo tamsu ndenge ba sepela akante. Est-ce qu'il faut na kufaka kaboe sans koyoka bisengo bala ndenge ezaka pourtant toza ba mourir à foot tolinga mboka na biso makasi mais ba déception de ezoboma biso kaka na ebité bale na biso comme kota politique bale tambola na politique ité bale komi match ezobetama bozui do gouvernement mobimba bino na boke kuna oya loba boy bozobungisa ba bibino moko na kati ya terrain. C'est ça elo la ngana loba. Lelo confirmer ba kongomani nini po nazomona déjà loyenge oyo on dirait eloko malunga ezali yo confirmer biso nini? Bon ezate ke eloko malunga ezali omoni mutu atazoteka eloko na yeye moko yebi eza na qualité o eza vraiment efficace te akokumisa ngo kaka po yaza na posa ya mbongo mais ngai siko akokumisa Kongo na ngai po eza pays na ngai assurance na koki kopesa na ba congolais zake victoire na biso il faut to koma na Qatar nga kutunde na boye na zaki na nga ate na butu na kenda yi na na ke na Maroc kuna na sengi bakoko pe ba na Maroc na dozela siko match sila na 0-0 na ke na Qatar na okende ko bebisa tous les terrains Qatar na butu lelo zaki na Maroc. Bah oui na ndenga molimo. Ndenga molimo. Bah oui. C'est que bino nde bato bebisa match. Ah te biso nde bato to bongisa. Yo za awa na butu lelo kende ko sani na Maroc. Mais ata Jésus mo alobani soza na kondima ko kolongola nzete place o chango koto. C'est to pesi ya di raison na makambo. Edi nga na ebiete. Na mamba bale pe na ebiete. Agende obunda bakachi na agenda obunda na yete mutabeta na terrain. Baki sinete mutebeta na terrain. O ba obeta na terrain ba bike ko na ete. O ba obeta na terrain baza ba ime ya Nzambe. Ye aze eloko te. Eza tande koloba ba mort na mort a eloko te. Joueur obeta na kati ya terrain za mort te. Victoire na biso pe ezate ke victoire wana euta pona so na oka il paraît qu'il y a ça qui botine moko boye so qui faut pesa joueur moko betande o mema victoire mboka depuis il y a botama wana banda osala biloko wana teka tour nda osala ngo. Mais yo lobby na butu outaki na Maroc kuna c'est que boza même ligne na ye. Bon kozala na esprit au moins bino kanisa ke esprit ezaka esprit mabete. To ape na esprit saint, to ape na esprit mabe. Na kenda ina ndenga molimo ba ange. Ndenga molilité. Donc nakobanga oyo mutu azate me nakobanga onga nazana mokeli na ngai. Point barre. So ba kongomana ba rotala yo assurer biso ni pona match alelo. Assurance alelo ba mataba kita eza vraiment ndeke 3-1 pour ça nangeza 3-1 oyo so to longoli moko na bango sali 2-0. C'est ça. Mais mwana mboka ba kongomana mususu bazo regretter pona voyage mokonzi mboka komona elo lenge yake kuna yo esali elo lenge. Bon eloko penga pe na siligeli na sepeli na ngoteka ya mwana souvent na remarka ba match na biso ba congolais so ika ba président ba koti na match ana tozwaka ka victoire te ezala na tango ya mutu na biso alekaki na oyo tozana ye soki ka bango ba leader ba koti na ba match wana victoire ezaka te et puis biso pe ba congolais équipe na biso ezaka soki to betango kara tozo kipango te pesa biso victoire. Mais si tu as vraiment na mutu makasi to mi pesi vraiment pour la match ana nde tozora ba déception. Mais félicitations pour dia ba misusu ba polai na kati ya ba terrain na bango. Biso quand même to sali quand même nil, ça va quand même. Moi na mboka ozokende maloba mibale. Soki to landeli bien. Na maloba ya edi na présence ya mokonzi mboka c'est que yango esali ete ba kongomani ba gagner te na terrain na biso. Bon ça pour na ngai biloba loba na bango nde omoni okoki ko préparer babi nani okoki ko préparer mais Nzambe nde mutasala ni akokisaka yokoki ko loba boye oza Nzambe ta ya kwa totala likolo tali lelo mbula ezali mbulo ezokoya ka siko mais otali ka boye mupepeye na ngombula ngo pe betite pona loba ke Nzambe asala makambo na ndenge oyo alingi.
Zamba sala mam na ndenge oya lingi. Na oyi koloba ke na olonga a na okoma na parler bien. Mais na longo a na betika mwa libaku mo boya musenzi na nzela na kwei na nga na dae. Est-ce que ba kisi na ngeza qui ces atteint donc il faut à faire ressusciter Moutou. C'est que Moutou a toujours on a perdu. C'est impossible. C'est impossible. Et ça il y a 3-2, 3-1. Il suffit de la victoire. Merci beaucoup. Ouais. Bon à chaque fois. Bon et bien belé na kessa l'état. So lobani na bakongomani oyo bazoloba loba pona makambo ya match ya lelo toi assurer nini na mitema na biso to yeba nini. Bon en fait bon assurer kaka non to gagner. Le bolanda nyonso to anate. Donc avec les temps to yeba ndenge to sala 2023 yango. To ta mo continue to voter date total est trop. Dans 2023 yango total là mutuni to voter. Donc ceux qui estiment qu'il faut. Alors, donc on n'a plus le temps pour lui. Tozeli patience 3, ça lui se le tenir hôpital ni et loco. Donc assurance na assurance et l'eau monte tout de suite. Merci beaucoup. OK, merci. Mais bah jouer un saut ça baba malonga. To un ou deux to le long. Merci beaucoup. C'est bon. Mwana mboka mbote. Mbote papa. Mwana mboka kombo nani? Kombo Joël papa. Papa Joël to monio nakati ya balabala mais na moni na kotoka na ba pince na maboko esengo na ezani pona match ya lelo. Bon naza eloko liboso na non satisfait l'équipe langa ebeta lelo nation na ngavement quelque soit ba difficulté tout mais na bigé le résultat bien zali. Vous avez que résultat bien zali. Si. Pourquoi assumer ba congolais combien to gagner ba toana to beta na ba. Bon pour ngai na bigé RD ça zaka na victoire. Na kolo ba score te le ko ba to maboki wana ba zo sala wana. Na rolo bango te mais to risquer to miser sous ba jeune abiso to beta ba winner net si le na beti ya 100,000 pour na RDC ka na risquer pour na patriote sko na match ya liboso bande ko na biso balobaki trop ba yedi balobaki bato ebele maloba ebele mais so to landi bien maloba balobaki ekokisami pona lelo yo ko loba ndenge nini. Bon mamo ba yedi balobaki wana baleza kachite les acheter quand même, faut respecter mutu na boulot na e. Et dingo so za pour ça ba soutenir na catch, ba tomola nini na bango. Et ça bango bien que na ma aya na mbwe mabale. To yeba bana to bota ma première fois na dingo minganga bale. Mais ça libiso so pasi na aja papa na mukolo, akoki na buzoba na bongo ten quand même. So mobuto za ki en vie est-ce que dingo ko lega ki na teva lo ba ke Naza nganga na opesa scoreboard. Jamais ils ont raté. So là na posa to soutenir na catch. Aza congolais to lukele Goldberg. Ba lukele Goldberg ba John Cena ba ki obunda ba wana ba catcher. Oza mambo bali, atika bali na bato bali. Moi ne mo pas za catcher na bunda ka bien na poto. To soutenir ka pas congolais. Mais dingwa tika ba mbwe na mambo bali. Mais moi na mboka balobi Félix Antoine Tshisekedi yepe azo alandi bande kuna biso ba kongomano bazo beta kuna ba mususu ba déclarer ezali mabe parce que tozana makamususu ya ebele ya ko résoudre na mboka na biso lolenge azo voyager ba mbongo ezo kende seko kende yo pona likambo wana koloba lolenge ni. Bon na moment au chef de l'état ti alongo alandi équipe eza pour encourager bangono ya liboso auto sengi non merci na président pour comité sur le terrain de deux autres bakisa que aluka pe changement mambo ebele ezalaka ateka to koti na monde abale o lingeli misama mususu aluka solution to lia te ba activité zate peuple a souffrir pour na prisa on a lobby en moi. Merci mwana mboka kitoko papa bandengo balingami na ebi ete bolandi ba analyse il y a différentes personnes autokutani na bango to ba sportif ya Kinshasa basali ba pesi score na ndenge na bango bapesi ba analyse basali ba analyse na ndenge na bango. Alors to souhaiter ba bonne chance na Léopard na biso komi na suka ya émission na biso to micro balader na biso to sala ki lelo na cadre ya match o ekobeta ma ya Léopard lelo. Nous sommes arrivés à la fin de ce micro balader et souhaitons à nos Léopards beaucoup de chance, beaucoup de réussite au courant de ces matchs. Restez branchés sur votre chaîne CPL Télévision et à tout à l'heure.
Je vous recommande la boutique La Londoloise chez Judith Londolé. Si vous voulez être classe, chic, être habillé, être admiré. Parole de Mopao Mokonzi.